Salite niama tala nzoto solo hmm? Tala, tala mama ba chinois, mama ba chinois sans respect, makolo kaka boye. Eh yaya, bongo nalobi ya pilipili yango bakoti yango na makolo, makolo yango efandaka nie te. Bo biso moto okotisa yango, kende kolanda son âme se repose un peu. Soki ye edi moto atiaka yo moto yango na makolo, makolo ekoki kovandaka esika moko te, makolo kaka piao piao, makolo yango opanzi yango te mpa mibali evandi te, yango moko opanzi yango na ba live te, ye mokolo ya bilima. Akomaka lopele, akomaka mami wata na butu. Naseka mpe j'aime la joie. Nalongola ye oyo toyela yango na matière, oyo tokoyela yango na nini, analyse yaya ya ya botielaka bata kado te ya naseki ngai ngala naoseka na kado. Eh, mama la Chine, mama la Chine avokota. Eh, j'aime la joie. Eh, comment elle est bourrique cette fille. Bande, eh, chérie, baisse la volume mon bébé. Eh, nga mobali okosauve nga te, mwana mambo ozosala nga. Baisse la, eh, va dormir Travis. Travis, va dormir s'il te plaît. Il fait tard déjà. Eh, yo oza rieta te, eh, ozala boye po. Kende olala yaya. Ngulu. Tala mama Riata. Okopesa mwana na éducation nini? Tala mama soki mwana na biso akoli, mwana abotami na poto. Tala mama. Mama il fait quoi? Hmm? Mama il fait petit pas devant. Hein? Que des bêtises, des bêtises, que des bêtises. Bébé Lili moko apanzaka panzaka makolo. Nga bébé Lili akoyemba tala ye. Makolo kaka kwa mwa poupée basali ye mati boye tala. Fi moko ka. Do fi moko mobali moko jamais koya zala ta sérieux. Eh ya ya mikolo ba petit copain bazo ya te bona comportement boye. Mwana bato ya mike ya musicien ya muziki. Aza na basi ne basalaka clip te ne eloko lokola yo. Mwasi avandi apanzi makolo ka ye moko ka ya. Nyonso kaka mpona mbongo ya YouTube. Wana nyonso kaka mpona Chantal Bola Ngeso. Nga na nzoto mapete lokola yo te. Ya déclaration nayebaki bokoyoka ngo lelo. La Chine bokoleli lisusu na butu, bokolala te, bandoto mabe. Nayebisaki bino bozotumbola nga te. Omo te bodeklare ya monene. Bandeko botapote 1 million azokoka te, imbécile. Imbécile bana mambwe ba bizengi. Musala bozwa boya kotapotele nga, boya kokanga nga nde munoko te, bokoyoka ngo lelo. Bobaye komona mama ya bino makolo epanzana. Soki bakati atoke na Facebook. Soki bakati ya Facebook bokoyoka ngo. Eh, déclaration eleki ya botapote. Ii eleki. Yo nga na biso ko na kobeta o. Yo fia vitamine yo. Na poso question ti kizengi. Kizengi bourrique yo melaka mo mo yo boko za muta zolo yo eh yo. Oza pe muta whisky na kuzu eh kizengi tala fia panique yo. Yo nga na biso ko mambo beta. Na biso ko na beto. Na yebi so ko na répéter na momoni na kimisi yo concert. Okimaki concert pona nga. Okimaki. Yo mo bi de okimaki okimaki. Mpo nayebisaki yo nabiyaka na frappe yo. Nayebisaki yo nabaki nga na frappe yo na forme petit. Otala likolo ti na se. Nabengaki yo na frappe yo. Na bangwanzu nokende kosomba na ba vexas oyo nabeta yo. Nalibaki oya nde na frappe yo. Nayebisaki yo mokolo nabiyaka na frappe na lakso nde bakendaka concert. Mais petit yango okimaki ti. Okimaki mpo teni eza te. Lokolo nini oyo olatela nge elamba okoka nanga nga na mannequin. Eh? Nabe mambo kobeto te yo moto ba vitamine na keno wapi yo. Nga na bundaka te. Yeba te nga na contrôle judiciaire. Siko nga na koya. 1000 euros wana sombela mwana nono namoni Ariata mwana nga lataka basket trop ya rouge eza salité. Aza na besoin ba basket. Hein, osombela mwana bilamba te. Mwana essaie de kokabela kabela. Bayela ko ba basket ya bana mususu balata be ba pesi Ariata. Hein, pesa mwana na valeur ko tata déclarer te. Oko pesa valeur te. Ata portaka komba ikuli te, mais pesa ye quand même valeur. Ata tata sundola ye. Ba basket ba kokaba bana bango balati ba bapesi mwana, olatisi mwana na makolo. 1000 euros wana olingo otya na paria te 1000 euros. Nga chanter na kezwa 1000 euros na paria te na fia salite lokola yo. Kizengi. Yo déjà 1 3. Yo na concert déjà oza sika monanga. Yo. Nga na koya concert à Bruxelles. Na koya. Natala nanu yo. Yo yo. Omoni na obenga eloko ya salite, natala nanu yo. Luka nanu bato babeta nga. Eh, baboma nga nazala susu te. Luka ngono sano likambo ngono. Nakoloba no te po concert eza mosika. Oyo ozoloba likambo lelo concert eza mosika bakande kosila. Oh. Week-end oyo te okuna naza na Bruxelles. Nga tata azalaka na Bruxelles te. Yo oza kizengi. Nga tata na nga afandaka na Bruxelles. Aza na résidence na Bruxelles kuna. Papa na nga azalaka na Bruxelles. Nayaka Belgique tous les donc nalekisaka te tous les 2 semaines. Eh, mona nasalaka ba vidéo te. Omoni week-end oyo naza na journée de la femme. Omoni week-end ozoya kuna nakozala na Bruxelles. Nakosala vidéo na gare de midi. Nde nazokita na convoiturage, nde nazokende pa tata na nga. Tina no bato ba obetanga nanu te. Yo ozozela nga na concert mosika. Baisse la volume s'il te plaît. Baisse la volume Travis. Yo ozozela nga na concert, mais concert eza mosika. Oh, nga nazoya Belgique dans 2 semaines. Yo ozela nga na concert ndenge nini? Oh. Belgique eza epa na yo. Yo siko so ozalaki na poto, ofandaka na Paris, mais nga na yango luka odeya na ndako na yo. Nga siko na koyeba papa na nga, yo koluka nga nanu. Devoir na peso siko yango wana. Yo ozozela nga na concert, oza moto ya liboma. Eh déjà nga na concert na vanda esika mona yo. Yo. Nazotuna question mpo nayoki olobi makambo Adidas Arena, yo okotaka kutu te, ngai kutu boye. Nabi olukaka minene minene simba ko tozoluka minene mais minene ça se voit pas. Ça se voit que tu mens. Bon, yo okotaka soi-disant concert liboso na ngai, yo vanda wapi na concert? Ozala wapi? Muyaka oyo kizengi, zoba, imbwa. Munoko solo yo. Fio ya makolo salite mwana apanzaka panzaka makolo. Fio azanga dignité. Yo na concert ovanda wapi yo? Soki ozoloba ke ngai nazala ye okotaka te, ngai munoko wana solo nyama eyebi kaka kolia, eyebi oliaka farine. Eyebi gwa chocolat te. Kizengi oyo vraiment oyo zoba oyo ridicule, tu es trop ridicule. Ma chère amie, tu es ridicule. Zonga classe osala bien. Zonga classe okende kotanga. Va étudier. Oza na poto osala formation. Ekosala bien, tu es tellement bourrique. Une pétasse sans abri. Bourrique moko non namona di jamais vu te. Yo moto okotaki na concert wana rapide. Ovandaki wapi? Ozalaki wapi yo bourrique yo? Non, vous déclarez live te. Ozo banga nini? O déclarer ba live nanga poani. Tu me fais rire. Moi je rigole, j'ai la joie. Yo bourrique na concert ovanda esika nini? Kizengi. Kosala te neti ozowela fere nanga te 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 te. Eza makambo ngana toza na rando. Bimisa papier Hervé na ba bêtises na yo. Ngano nde toza na rando, ozokima nga be ndenge nini? Yo okimi nga obimisaki Bible. Yo okimi nga awa nga okangi nga ndoki. Siko nga na ke na nga, yo yo kotumbola nga. Na ye Chantal Libola na na terrain. Okoya te. Na place yo bourrique makambo oyo toloba lelo. Na place ozela nga na concert. Ozwa 1000 euros ndenge obina paneti 1000 euros sombela riata ba basket, ana besoin ba basket. Bana poto bakenda classe ba manteau wana olatisaka mwana te. Manteau eza trop salité. Nazo sepela te ndenge mwana na nga aza na manteau salité bongo. Ça me plaît pas. Soit disant yo numéro 1. Babikieko nyonso tondisi tondisi na sima, na sima ya, ya, ya vitrine eloko ovandaka ba sapato na oyo bato bakola, bato ya normal ya mokili bakolata ba sapato wana te, ba miscarpin. Yo tino ozaka na bepoka miscarpin. Oza na age nini? Wana ba miscarpin te. Wana ba miscarpin. Bato bandolo tongo badona beja. Na ba ntono na ba ninia. Wana ba miscarpin. À l'époque na tanga ba ye ye ba dayes. So toye na tanga à l'époque ba français ba américain ba dona beja bandolo ta ba miscarpin wana. Yo na époque ya lelo ya 2025 oza tala ba miscarpin. Siko tala ba couleur ba couleur. Oza nini ngo sala ndako no arc-en-ciel. Nena yeba ngo sala idée nini oza neti nini? Ba miscarpin abikie ko wana donc oh jamais na kota na ndako, jamais na kokota na lokolo. C'est normal. Yo za na lokolo ballerine te lokolo bongo na ba miscarpin. Ke ba talon ya mike. Yo za na makolo ba personne ba G. Mon ba personne ba G. Ba lataka ba talon bongo ya mikuse parce que malade eza na makolo. Eh? Po ba sapato na pende na moni na oza na ba médicament na kati. Eza ba sapato ba médicament. Yo siko ya Turquie. Est-ce que moi si na temps normal soit disant numéro 1 star ba miscarpin wana. To mona ka bato milai. A comment moi na moi star nini? A a a a nani? Comment ne nani nzambe? Soki awana kioma, soki kioma, soki nani, soki nani, babianso tomonaka bango baza bamilai milai, omona ye tala na talon. Yo mbingano ezosenga nde talon molai. Yo ndenge ozana fo olataka nde talon, mpo bata milai balataka nde batalon, hein? Bata milai balataka batalon, babikeko nona bakia bakike ya kotya na nsima eza nini? C'est quoi ça? Eza nini wana otya na nsima? Bacercueil no wana nayebi te soki otyaka banourrissin, soki bana bautaka na sa makolo na nde okotisaka bango ba banani. Alo, aseni basere na yango banene nzimbi baleki, olataka yo olataka tano te mpoza lokolo maladi. Yo kasi na temps normal, jeune fille apoto bamiskapa na jeune fille apotaki na boutique, asomba basapato na ebimaka na bachasse. Biso basapato ebimaka na bachasse te, biso basapato ezalaka na bacarton. Bangwanzu nono oza lokolo, oza lokolo sapato oyo na boutique okoti boye lubute ma lokolo lubute ebimi. Tala kaka fille moko boye na age no, soit disant jeune fille star, tala saki ya lubute omemaka. Nga te bokabeli nga saki yana komema yango te na esprit ya bien. Tala buriki mwana limete kutu te, mwana kimbantseke, soit disant ovanda na ovanda soki na balasamba, moza na baesprit ya bakingasa na bana bapascal na mutu, oza na baesprit ya bana bapascal. Est ce que na temps normal saki yana omemaka ya lubutin wana fo ezala ko ya ngwanju, soit disant bakabela o saki wana? Est ce que ata bakabela osaki okozwa saki ya bongo? Fia normal, na temps normal oza fia media, saki yana ya lubutin, nga so na koti na lubutin nakozwa saki ya boto fo nazwa mwa prochette parce que naza star, soit disant mpo nazalaka star te, nayaka mama paradis le tata de wesh mek magel, ça bouge ou ça bouge pas, ozo comprendre? Eloko wana monene omemaka, talaka saki eyaya olataka lokola bangombe na poto, berin ya rouge, sapato ya rouge, kola ya rouge, badi ngombe. Tu sais pas habiller toi là, le kolomu ndenge yo bolata te, yo tu es trop sale. Yo kasa bacouleur ya kisasa nde bandaki kolata. Tala bafi moko ya poto moza na baespoir, bacouleur ya kisasa. Awa toza na poto, mboka 4 saison, awa balataka bacouleur te, bala barespectaka elamba, climat na climat, oza respecte elamba. Tala buriki oyo ke na 1000 euro wana okende kotya ngai na so eza tobunda, soit disant mpo ngai na concert ovanda esika mono te. Eloko oluka, keba, ngai naloba yango susu oyo te na boyo bakata basala boye. Keba, moni bajeune ozosala déclaration mosusu eye, bodéclare biya botapote déclaration mosusu ozo eye, moni bajeune ozosala na onga mpe nayebi likambo yango. Petit, keba, petit, keba, nayebisa yo petit, na odimine yo, oza dimine. Keba kosala te ke neti yo nga soki naye Belgique, yo kosala te petit. O nga nabangaka te eloko te petit, na oya na hotel, na okota concert, eloko esalama te, na ozonga shenge, eloko eza te. E petit, keba petit, wana grimace sala yango bato bosala na bango bakede. Moni grimace wana ningo elanga sala yango bato bobeta na bango banzango eyaya. Moni bato bosangisa na bango, bosala mama yoto, bolia na bakisasa, bosukuna na bambula bakaleso etoboka bino eyaya. Eh, sala na bango bacamarade, nga na camarade no te, na moninga na yo tokosala grimace anake soki nasali boye ye. Sombela mbongo wana, sombela mwana no basket. Ariata aza na besoin basket, manto akendaka nango classe eza trop salité. Biso bana bakendaka baklasse na bamanto wana te. Eyaya bone ya kitoko, mwana no akendaka classe, akendaka salité. Mwana kitoko bongo bapesi ye mama ya kizengi lokola na yo, olingi obebisa mama. Mama kutu bosukola sa makolo te, nikelaka mwana babasket. Eyaya omoni telema esprit eza te, bisengasenga na babasket ya bana mosusu balati be bapeseli nga mwana kitoko, olatiseli nga mwana na lokolo. Ese na temps normal ndenge okendaka kotika mwana, ozwi mpe kamera ofungoli, ese bana poto bakendaka classe na babasket asali te bongo? Surtout mwana oza na maternelle, yo oza liboma ya yo, oza motu osalaka bien te. Yo nde mwana falataka bavexas te, mwana nde falataka bayoji, mwana ozosala, mwana ozofavorize mwana, mwana aza favorise te. Eyaya aza favorise te, ozwaka no soin suki ya mwana te. Yoyebi teke mwana ndenge asala, ndenge asala na suki cheveux crépi bongo, il faut sombelaka ye bademela. Oyebi demela te, kizengi na mwana kozofungola mwana suki kaka mwana kolela pasi. Oyebi nde basukolaka mwana motu su mwana suki ozomona eza na pericule. Yo kebe, yo fais attention hein. Yo mundenge, nga na camarade no te, mwana mosutu eza na bapericule, mwana kitoko bongo ozobebisa mwana. Oyeba ata bademela te nde basukolaka mwana mpo mwana suki mpo elemba seja na minute ya moke. Tozala baproduit, il suffit ozotya edemela moko ya kitoko, suki ya mwana ekokoma ye pete, okokange na facilité. Omwana nabongi kokokanga te kaka bachignon, ozobende bachignon, sukolaka mwana azanga shampoing kosukole motu ezomona na mwana mwana suki. Ozwaka entretien suki ya mwana te, ça se voit, ozwaka na entretien kobeta babordure, zwa swa ya mwana eza te, kaka kobranche bachauffage partout, ndako etonda na chauffage, ndako ya humidité. Telenga live ta kizengi oyo ta zoba oyo sa basket ya mwana ozoke salite ozo mpe na audace ya kofongola kamera ya kofilme mwana oke klase salite ale biso bamama tozosepela nango te sala cagnotte mpo na mwana mwana azolata manto eza na age ne te ese manto ozolata mwana na tala oyebi dipara oyo meme te kizengi yo yo mwana folataka dipara oyo meme oyebi yango te botala baburike ya bachinois bolakisa dipara oyo bo mitema mabe mwana azolata manto ya bana 10 ans na kati ya nzoto ya mwana aza soki na 2 ans et demi tala manto monene ezipi ye bone moko boye donki tala mwana adindi na kati ya yo omoni biso toza toza na moscovite te on n'est pas moscovite wesh ozwa mpo audace ya kofilme mwana kenda na classe salite kabino nyonso eza barapport mindele bamonaka te manto omoni kasi te bakabela ko bilamba tala zwa ntango okende na dupara yo meme dupara yo meme okozwa biloko ya mwana kitoko omoni ariata azala na mwana kitoko na basuki bilamba na ye oyo folatisa ye eza zara te eza dupara yo meme okomona bilamba neti ya bana lokola ye mpo azalaka kitoko omona omona babiloko neti bana lokola ye bajipe moko neti ya badizigueleti ya bana dipayo meme kotaka ne dipayo meme mpo kuna na kati pile moko eza 60 euro na dipayo meme ekosalema bapile ya bacole roule bamanto moko ya kitoko bazalaka nango ya bacoton boye otie mwa chapeau na ye kuna babetaka baberin ndenge aza na suki ne bongo okangi ye ka chinois shampoing ya malonga mwana azanga shampoing ozwaka so ya suki ya mwana te ka so ya babordure kaka okende kolokota bapijama na primark yo surtout keli pyjama na poto kizengi wana eza bapijama balion wana bapetit lion tolatisa baronela taka baronela bana ba 23 ans balatisa baronela donc yo ye poto folataka nuisette pyjama mwasi ata oza na mobali te ezalaka na nuisette vite fait ozanga bilamba fi azanga jean eloko lakisa ozanga bilamba oza na bilamba te fi ya pyjama oza na bilamba te oza te na t-shirt moko malonga te bongo elamba oyo elamba na okende na anniversaire obombi yango olata mokoni mais lata yango na balive te comme songo elamba tous les jours doza na besima bakisasa olati obombi mokolo mosusu okolata hey, seigneur jésus ah bon moto aye poto ma esprit ya kiselembao ezali kaka na motu esprit oza baesprit babana babumbu na motu Oh, toro eh, a ah, toro ko mama na toro maseke kaka boye quel esprit olatisi mwana manto ya 10 ans bongo ozofilme oma teke bilamba olataka mwana na ngai eza bilamba oyo oh, manto wana eza ya bana te kende nazalaka lukele manto mwana kitoko soki ozokoka te ata na hm apamba hm mwana azobonga babendi ye mwa suki na ye besuki ebendani ndenge aza neti basuki ya baboucle ozwi soin suki yana ekɔtaka shampoing mpo suki ya mwana fo ozwele gamme oyo shampoing na ye ya kosukolele motu oyo ya kotya ye ya kolise suki na ye pene ezokɔta fo azala na trousse na ye ya bapene pene na ye ezokɔta ofungolaka mwana na n'importe quel kisanola mwana azoyoka mpasi te buriki na place otalaka bamatière ya bato kota gamme kota internet kota butiki luka livre kende mpo epa na pmi basplike yo mpo na pmi basplikaka bato kobota liboso bakopesa o carnet livre basalaka boye bongo zemi yango nde okende ngo na bopital te parce que soki oza na zemi basplikaka kobota liboso baosplike yo boye boye oyebi te kizengi zoba na place oyo kokofingaka ngai kende kolukela mwana recette comment balataka lukela mwana asalaka boye bakendaka classe na elamba boye mwana fo achanzaka manto mwa bone mwa bagan mwa mwa echarpe na ye mwana fo abimaka poupe mpo mwa mwana aza kitoko eyaya mwana manto bana 10 ezipi mwana ebombi bote ya mwana basket ya rouge salite eloko ya rouge ya salite basket moko ya bongo bongo kaka saki moko kaka ya bongo bongo kaka bone kutu eza te mpo mwana aza na suki ebele bone je sais pas quoi mwana aza meme pas na cache couille cache cou je sais pas azwaka mpe vantard azofilme mwana azokende classe ayebi te azopesa ngai kanda mwana oke classe esali te boye me na milo wana ngo parni otyela ngai tobunda soit disant ta fille oyo tala petit na ozwiki so misu keba petit keba petit keba nabatela maloba to wana ledi petit keba keba tinda bata makasi yango mabi te ye wana boya koboma ye imbécile nyama kizengi mile wana tiela mwana ti ke sombela mwana bilamba na dipara oyo meme sombela mwana bamanto bilamba po mwana azokende classe po mwana azalaka mwana bere na ye ya mokie aokende mwana lokola poupe so otamba na nzela balula ye ah il est belle il est joli mwana aza kitoko mi ozokomisa mwana moche sala petit mwa bote moko kitoko bana poto na hiver balataka babote otie mwa kola kola edipara yo meme mini buti eh, jupe na ye mwa veste manteau na ye mwa bonnet na ye mwa cache couille na ye petit akokende classe petit azodégage te. Atake mwana na yo soit disant numéro 1. Fille ya pyjama azanga jean. Ozanga jean. Ba pyjama ezalaka ba 15 euros. Biso toya bana poto, biso ozalaka na ba nuisette. Yo ko expliquer biso ba pyjama te tolemba yango, tokomisa yango ba serre pia na bandako. Pyjama. Hey, ya, na biso ozokasi ozanga nde pantalon. Ozanga t-shirt, ozanga jean, ozanga na bakangela ngai, ozanga na bikombele bilamba. So na compte oza elamba te petit na ozanga na elamba te. Oza na nini na jean, oza na elamba te. Oza na ba pyjama. Soko olingo bima olati kola legumes, bon lokolo no olatela ngo, mo olati mwa kola mwa nini olataka te. Ba bilamba na ba rouge, na salaka ngo ba live. Ba bilamba ba rouge moko bolataka, sala ngo ba live. Petit moko azanga forme, oza elamba te, okoma kovandela biso na ba pyjama, azwi pyjama mpoza nzoto mabe, ozopanzela biso makolo, osala biso ba écartation ba makolo makolo mpo ya pola ya solo. Sombela petit bilamba, biso bayebaka biso na poto mpo na bana na biso. Yo nde oza na soko, omonaka Grâce Mbisi te na mwana ne Rachel. Omonaka mwana mosusu wana te. Omonaka Grâce Mbisi te na Rachel. Vemo ya lata te mais Rachel ina lata. Salaka bongo pa mwana ko. Omonaka moninga na Grâce Mbisi te. Mpo ngai nde naza idéologie nga kobomekaka te nga moto akobima na kokanga nga kobomekaka te o oh, Travis nakobimisa bino ba basket ya ba naissance etondi deya na cave ba Nike ba Jordan bongi bokokoka te ba Timberland bokokoka te omonaka moninga Grâce Mbisi te na mwana na ye na Rachel Mbisi mwasi ya Travis omonaka te make Travis aboya Rachel Mbisi mpo mama ne aza très impoli mosusu ye mazalaka gentil omonaka tala basaleli nga bokoyoka ya ye ye eye déclaration eye eye batindi mosusu bokoyoka okoyoka moto wayawaya ozozwa nde bafimbo otikadokitisa nanane basangani ebele mpo na ngai ye waya waya yaya peti okima na nzungu peti nzungu eke mosika te ekweya e peti olokota nzungu olokota nzungu yo peti yo olokota nzungu awa te vie dingo atikeli nga charge oyo na na mama na charge peti na nga sala makambo na yo tomona ona 1000 personnes na ligne sala makambo na yo yo bato bakokota te yo foya na babordine na biso bato batala peti atalama mpo na biso yo nde otalama mpo na biso surtout ngai chantal bole ekeko ya congo ngai ekeko ya congo peti na ngai ngai ata motu mona ligne napanzi sango ngai nakoka yo te biso na bafia poto tokipaka bana surtout biso bafia media fo petit fo azala boye petit fo azala boye okipaka mwana te ozochuchute mwana te mosengelaki bakanio te osengelaki bambongo mbongo petit eza so bayaya batindaka bambongo oyo yaya atindelaki ata basalaki boye petit yo monaka grâce mbizi te asalelaka petit na ye bafeti na basale omonaka te nde akipa rachel omona nde akipa mwana ye te exemple kaka yo mpo adversaire no nde ye omoni nde akipa mwana ye te tala rachel nde akendaka classe mais yo sikoyo bebe na biso ariata mwana kitoko suki ebele suki ezwaka shampoing te suki emonana kozwaka swa mwana te ya motu emonanaka aza cheveux crepe omoni neti nga mpe na cheveux crepe mais ozomona nabokela ngo deja shampoing so natieka peni boye maboko boye ekoti fo mwana azalaka bongo aza suki fo sala ye suki lise soki ozokotia baproduit wana ya bana osukolaki na shampoo osilisi otie mwa crème oyo batiaka omwana suki ne ezokola lisusu ekosopana ti awa suki ya mwana ekangami eza étouffe mpo ozozwa soin ya suki ya mwana te tala sikoyo moto lokola yo buriki oyebi otanga livre te oyebi otanga te bon nakosala ndenge nini mpo nasombela mwana shampoo oza illettré mais tunaka bamama baza pembeni na yo. Jean abongisa mpo mwana na ngai Arieta azala basuki neti ya nga boye maga ya ye azalaka basuki neti so otie kaka boye mo neti ngai napanzaki na tie boye ezongi zwa swa mwana zwa swa mwana apeti ana suki ya bametisi zwa swa na ye oyebi ata te shampoing nini nakotya mwana elembisa mwana produit boye mpo natiaka mwana boye mwana azokende classe nde mwana moko basénégalais manto ya salite ezingi ye dindi ye eye kaka mwana basket ya salite na lokolo chaussette ya salite nayebi te kua tomonaka mwana ti azoya te olataka mwana bapyjama yaya likambo nini koko olatisa mwana baposo banyama boye na njoto na ndako ere nyonso ana besoin respirer nzoto ya mwana na biso bamama ezalaka ndenge moko te ndenge mwana akotranspire na biso ezalaka ndenge moko te soki ozoka malili ozwi mpe mwana so okotisi ye susu ya biloko wana likambo yango nini mwana ndako sika afandaka bachauffage ezalaka ebele te chauffage ebomaka epesaka maladi sinusite eyaya fia coftire yo yo nazokino nde mawa. Na detail mwa ndambo. Ezomonana mpo oza na bakaleson mingi te yo emonanaka. Tala fi moko asali te oye lobi okosala soi-disant promotion ya Ferre, soi-disant okosala anniversaire ya Papa Hervé, obini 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 obini, opanzi makolo. Zela tia na miniature, oyoka yango lelo. Niama imbécile, fi asali te bongo fi aboye. Ngai nakekoka na eloko asali te aboye. Fi apanzaka panzaka bamakolo be soki azobina. Nga so napanzi makolo be, bana Paradis babengani nga, badémissionne. Mami akei, leader akei, Bijou akei, Paradis ekangami na eloko ya boye. Nakosala yango ku ndenge nini? Tala, tala ndenge azokopanza oyo kuta ebimi bien te. Lokolo yango mpe ya kilo, ndenge azopanza yango ndenge mawa sali kila lokola kasinga bilamba. Ndoki, fantôme, diable. Tala, botala mama ya bino te. Botala, botala, tala oyo oyo te. Fo natiama oyo wana ya bien wana. Botala mama na bino kopanza makolo ka ye moko. Éducation opesa Ariata. Tala mama na Ariata, tala, tala mwana akendaka classe, mwana kokola, botami na poto. Zwa mama, zwa mama antitero, Ballon d'Or. Zwa mama, tala oyo mwasi lokola chaussette. Chaussette yango ekoma nini? Ekoma bota bana poupée longola na makolo te. Okomi lokola mwana poupée, babota bana poupée longola na makolo te. Lokola bachaussette, olongoli bachaussette, pyjama na bo bapyjama oyo olataka ya culotte ezalaka te. Mama e musutukeli pyjama, musutukeli pyjama ya baprimanke wana olataka ya ba H&M. Pyjama ezalaka cher te na poto, yaya. Bongo ya baculotte ya baesthétique ezalaka te. Tomona lokolo wana banda genou wana esika ekota na esika ekabwana. Tomona, tala, tala. Bokotala mama na bino, toujours chauffage mopanzi malili ya makolo mpe abwelingaka moto makasi te. O makila e nyonso ezochauffe. Tala mutu mwasi, soi-disant mwasi, azobina panzi makolo, aye avandi, asali kamulangu. E basi mwa soni ya na bainternet oyo eh? E bongo ya moto abe ikulu avanda na mwasi ya boye. Mobali mpe mosusu akoya avanda na mwasi abe apanzaka makolo ka ye moko. Nioka akoti te, eloko te yaya. Obaki mpe te, otongoli mpe mai ya pilipili te, kaka yo moko na elenge ya miziki opandi makolo telelelelele. Kizengi, zoba. Aboti mpe mwana mwasi, tala éducation azopesa mwana. Après soki Ariete mpe ye apandi makolo, bike mwana aza mwana mabe. Mais telle mère, telle fille, azokobebisa mwana. Bandeko na ngai, eh? Oyo eza kobebisa mwana. Soki ozokoka ye te, epesa na bokola ye ko. Yaya, likambo yango eza nini yango boye ko? Mwasi moko apanzaka panzaka makolo, mwasi moko aza inutile vraiment, donc inutile na kati ya nini ya likasa. Ta makolo mabe, soki alati chaussette ekangi, ekabwani. Satana, démon, mutu ya mai. Makolo wana na butu ekoma kolo pelete mbisi. Ta makolo, ta yango ozomona makolo okoka kotambola na moi te, mpo na butu esalaka nde batrajet ba, ba milai na kati ya mai. Yo nazala nokoka kotambola makolo. Ta makolo mabe, lakisa biso makolo okota molin. Ta makolo mabe ekweya, lakisa biso makolo no nyonso pamba. Lako oyaka na place otyaka bachaussette, olokasa makolo wana te. Longola, totala na bachaussette te, makolo mabe wana. Yango ozomona aire moko omeli vitamine, aire moko otiki mpo vitamine dule yo. Kasi nini soki ozomela vitamine? Sante koya nde na maboko, sante koya nde na makolo te, sante koya partout, ozovimba partout. Ote eloko oyo te, eloko oyo, hein? Te, eloko oyo, eloko aza na ye ntina moko te. Wo nazoteka mosaka na ngai, nazoteka biloko na ngai, eloko afayaka koprovoke ngai. Mais peuple congolais ezomona te, azoya koprovoke ngai, kosa na nsima Nzambe. Fala continue adoration na yo te, fala adoration econtinue, continue. Otika osala makambo, okosala makambo na yo te. Oyema osali makambo, nofungoli kamera, olobeli kaka makambo na yo. Ozanga basujet, buriki. Elle chante bola. Tala buriki oyo, okosala makambo na yo te. Soi-disant badiembelaka yo, yo numéro 1, badiembelaka yo bobe. Nazoki mpe yo kutu te, mais yo kaka soki oyo ovandi wana, avandi, avandi mikosa wana ekole vitamine ekimie na nzoto, traumatise wana ye na Bible. Yoka Bible, boyokelo mawa. Bokasi bato no bayokola koma baa bato na nga. Yokasi nzela no ya nzela na nga, yo sala na nga joli o te. Eloko fi oyo, tika makolo wana polele te, kotiaka chaussette te, tika ngo mo polele banda bagenou. Lata minute sans collant, lata minute sans collant. Natala makolo ya star, natala makolo no eza yo mabe wana. Soki elai evandi na ballerine, sikoyo omona evandi boye. Donc soki evandi na ballerine, omona efinani lokola makolo oyo, lokola donc ballerine ekoma odie basapato bapersonne age batekaka na bapharmacie. Makolo ngo omona efinani soki alati ballerine, hein? Fi azanga makolo kolata ballerine, niama na ete. Biso tolata baballerine na basandalette. Soki oyebi sandalette te, hein, na lingala eza sandale. Iyo fi azanga lokolo olata sandale na, na te otiki yango obwaki yango yanga kaka na makolo na ngai mike na nakenda na basandale makasi yaya.